Naloba yango maintes fois, ntango olingi os'engager na relation moko quelconque, il faut otala de part et d'autre. Kokufa na sentiment te ke moto amataka mpunda bien, ke moto amataka mpunda bien. Kokufela beauté te, kokufela teinture te. Oh, oyo asalaka bien, oyo asalaka bien. Sortie médiatique à Mike la Duchesse. Mike avait tout dit. Je crois il y a des personnes oyo bafinga Mike. Batraita ye ndenge bakokaki kotraite ye, mais toutefois apesa biso vérité. Vérité oyo Mike apesa biso, yango ekomi olata nzoto, tokomi koyoka yango, tokomi komona yango. Et c'est vrai que bacomédien babimanaka entre eux. So nalongwe na sortie médiatique ya Mike, na ye na sortie médiatique ya Sila Bisalu Pomba Scène, leader na bango. Sila Bisalu a bien parlé. Biso nyonso bacomédien toza bahypocrite. Na ye moko mpe na kati. Na kati. Ecréer bascandale. Mabe nini oyo Sila alobaka wana, oyo ecréa baémission, bato bafinga Sila? Vrai ou faux, bacomédien baa bahypocrite? Vrai. Sortie médiatique ya papa na biso président Caleb, que je respecte beaucoup, napesi ye mbote esika azali. C'est une émission très bien réfléchie et très bien préparée. Ezalaki vraiment important te que président Caleb atangela biso relation na ye ya kala na Dinana, parce que si je me trompe pas, baémission ebele bato baakiza Caleb mpona sujet wana ya relation ya ye na Dinana. Caleb atikala kondima yango te na média. Mais kokamwa, lelo Caleb asali un pas mpona makambo na ye ya libala na mwasi na ye mosusu, mais aye mpe lisusu koavouer ke azalaka na barelation moko kala na actrice na ye Dinana. Alors par là, de un, ça nous confirme bapropos ya Mike la Duchesse. De deux, ezoconfirme biso l'hypocrisie, bapropos ya Sila Bisala. Donc c'est que bakosa te, baémission na bango basala. Mais quelque part, moi je comprends Caleb asali bongo pour éviter les chantages. Oyebaka ke après le mariage ya baartiste nyonso, makambo ebele ebimaka. Chantage eyaka. Et Caleb s'attendait ke baoyela ye sujet ya Dinana. Voilà pourquoi ye moko asali yango comme ça. Ata booloba, ye mo déjà alobaki. Ngai namoni yango compte à rendre, parce que tomonaki bavideo ya fête, Dinana apesaki mwasi ya Caleb mbote te. Na époque wana mami azalaka, Dinana mpe azalaka. Donc babanda na Caleb te kala. Caleb adivorce na Dinana, na mami bakontinue bolingo na Dinana. Eti un certain temps, Caleb alobi ke esimba esusu te, bakabwani, chacun fait sa vie. Na ndenge Caleb aye obala na ye madame Pembe Cheron. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Mbote bandeko balandi ya émission Le Code de bonne conduite. Le Code de bonne conduite, émission na bino yango oyo ebandi. Bapapa, bamama, bayaya, émission na bino bolingaka mingi yango oyo ebandi. J'ai l'habitude ya koyebisa bino: benga papa, benga mama, benga yaya, benga bacousin, surtout bacousine baoyo déjà si balalaki. Kende lamusa bango, baya, botya kiti wana, bofanda pour que totala émission na bino bolingaka mingi, Le Code de bonne conduite, oyo ezalaka présenté par moi, Tadi Ngalapa, na bokasi ya oyo bino bozalaka mpona biso, na makasi oyo Nzambe azotia kati na biso. Biso tocontinue toujours kosala mosala na biso. Actualité ebengi biso lisusu, mosala ebengi biso lisusu, parce que yango nde ezalaka papa na mama. Toluka moyen toya kosalela bino baanalyse oyo bino bolingaka mingi, baanalyse oyo etongaka, baanalyse oyo eapportaka un plus. Aujourd'hui, nous allons parler na makambo oyo etali bacomédien, basortie médiatique souvent ya bavedette na biso, ya bacomédien na biso. Baye bapanzaka sango, baye batekaka mpe culture ya mboka na biso libanda. Des fois, les gens interprètent ça lokola ezozalaka raté, basortie médiatique moko boye trop raté. Tobandaki na président Fiston Saisai awa, kita mata, toye kobanda, toye kokota lisusu na président La Duchesse awa, ezalaki benda bika. Ye kokota lisusu epa président Hans Luzolo, ezalaki problème. Cesama awa eyaki obeta boum na matoi na biso lokola kake avec madame SB Sila Bisalu, Pomba Scène. Bomonaki mpe ezocontinue kaka kolobama, nanu kutu esili te. Le président Caleb aye kobeta lisusu bombe. Pour moi, namonaki yango eza lokola vérité, mais j'ai l'impression comme si bavérité ebele eshokaka bato, mpe bato balingaka te vérité. Donc eyebamaka eza makambo oyo basalaka na nkuku, yango na mpwasa bazobimisaka yango lokola bavérité. Mais je serai avec Sarah Tola aujourd'hui. Tokoluka moyen tosala analyse oyo ensemble avec la Tola, les intimes babenga ye la Tola. Toluka moyen tosala analyse oyo dans le souci toujours ya kotia nano lumière sur ces sujets, mpona makambo oyo tout le monde en parle. Et aujourd'hui, critique eza na coin nyonso. Eza na bato misusu bazobamba le président Caleb mabanga, eza na bato misusu bazokende na ngambu ya mama Dinana, pendant que tout un chacun asalaka déjà vie na ye. Bon de livre toki tozoloba langage moko ede ngai ofungola plateau, tozwa Sara Tola, une façon ya kopesa ye mbote, po ye awuti fraîchement ndako, awuti fraîchement ndako, awuti mpe kosalela connexion ya nini, ya fibre. Papa, bonisaki sinon avancer un peu. Wana ezanga te. Donc réalisateur lokola do atienga awa mpona bouger eza, il faut réalisateur. Réalisateur, luka mwa oyo bongisele kiti. Voilà, comprenez, ezali c'est comme ça, l'émission est en direct, vous devez comprendre que des fois les accidents, les incidents par rapport ya ndenge ya endusa ekoleka nango. Yo na Tokos, tobengisa yo te, oyebaka ti na liste ya Tokos oza te. To avance. Ça, la liste ya Tokos, ça veut dire quoi? Na privé, après caméra. Ah, Sara, nga azalaka na yo nde tofandaka na yo nde totravaillaka na biso awa. Donc j'ai vite compris makambo yo bando oyebisa nga lobi, nga sikoyo fona oyebisa yango lelo. Donc jalouse ya liboso eza Sara, et puis moto ya liboso azocombattre nga eza Sara. Koma nga nazalaka na yo na liste ya Toko, totenga te, nasali nini? Ah, Alatola, nayebi te, nayebi. Mokili yaka tour à tour. Bon, pourquoi ma jaloux? Jaloux, c'est se créer, ya permanent te. La jalousie, ça se crée, ce n'est pas permanent. Donc demain ou après demain, moto akochanger yo face par jalousie, bongo te. Sikoyo liste ya Tokos, nakoti te po wani katakata. Ah, Nzambe wani, tala, bokotanga mpe na liste ya Tokos. Bango nde bana bana, qu'est-ce que c'est? Oyo liste ya Tokos te, oh, liste ya vie, liste ya Lola. Ça va yinda. Voilà, Sarah, bonne santé? Ouais, ça va très bien, t'as dit. Basalutation na bandeko nyonso tu baolanda biso. En tout cas, nazalaki vraiment très occupé, mais toutefois. Tobongisi batemps na biso mpona kosalela bino baémission na Papa Tadi et surtout les émissions très bien réfléchies comme ça et puis éclaircir les choses, hein, parce que deux fois bato baotalela bato na réseaux sociaux, bazosala baregret, surtout bato babenganga mwa trop: "Mama Sara, otiki clash, mais analyse yo nde oexplikaka biso bien, yo nde oyebisaka biso bavérité." Donc j'étais obligé ya kosala mwa pas derrière par rapport ya bandeko na biso baoluka savoir na nga. Et voilà pourquoi Papa Tadi azwi susu porte mpona baanalyse ya bato baza batête bien réfléchi. E na olinga mingimingi analyse na nga, so naosala yango na Papa Tadi to naosala yango nga moko, nazalaka vraiment na bafani ya bafemme averti, na bafane oyo bazoréfléchir, oyo toréfléchir, topense na bango eloko moko. Donc voilà, bambote na bino nyonso tu, nalingi bino mingi. Na complete mpe ka eloko moko, nayebi te soki yo olalaki depa na yo, nga mpe nalali depa na nga, nakobimisa na chemise otomo ndeti naripasaki yango bien. Mais na liste tokos oza te. Naokota kaka, nakobimisa na chemise. C'est que t'as dit là tout à l'heure, ngai mpe na bandaki da koloba yango na ndako, parce que y a une maman qui m'avait appelé, mais Sarah alobaki akoloba lisusu bamakambo oyo te. Non, Sarah alobaki très bien. Bayebi clash te. Atiki clash, rando. Oh non, ata moto ofingi mama na ye, tata na ye, elle ne viendra plus jamais pour répondre na bato wana. Nakati omwa liloba moke, oyebi ke toa na problème ya compréhension. Te, nazotika yo kokatanga te, ekende. Mais s'il faut faire l'analyse, mais yango nde mosala na ye te, yango nde vie na ye te. Sa vie professionnelle, c'est ça, non? C'est ça, non? Oh, mais sikoyo nga nayebi te, analyse na baclash na makambo nyonso bino boloba wana eza eloko moko te. Nous devons faire la part des choses, voilà. Et puis pour bien préciser, soki eza na baanalyse oyo je ne peux jamais faire et je ne le ferai jamais, eza analyse ya bayoutubeur. Mosala te. Mais quand il s'agit de nos stars, nos musiciens, nos artistes comédiens, ça c'est mon boulot. Mosala nanga eza koanalyser sur makambo oyo eyeli biso na réseaux sociaux. Ce n'est pas moi qui ai commencé, eza makambo oyo. Français wana eza bien accordé, hein? Ouais. Ça tire. Te, na Combien déjà na tubi combien? Te, ça va, ça va. Sentir. Ouais, na sentir, mais otanga pamba te. Nakota na liste ya tokos. Liste nde atoflate nga, naomona neti okotaka te, ozo comprendre? Donc ce n'est pas moi moto amengam na memi, olingaki ye wana, bato balobaka kia kie, yango wana kie. C'est ça un bon français. Non, c'est ça un bon français. Non, c'est ça un bon français. Poso dayi tozalaka employé yango na kia. Eh, c'est moi qui a. Ki te, yango wana te tadi. Tokos, tokos déjà nolobela ngo seka funa kota. Non, ouais. Et puis Sarah ere moko mpe, est ce que oyebi ke bato ebele bacomprena mwa mingi ka verbe être, verbe avoir epa na bango? Mbilinga. Kiye mpenza eza wana mpenza, evandi kitoko mpe ya mondele place aza bi o bravo, ozo comprendre? Donc nga te motu na kozwa dossier wana na ye nango na réseaux sociaux, mais bango moko ntango baye na dossier na réseaux sociaux, professionnel influenceuse Makoso asala mosala. Makoso kuta osala analyse ya makambo ya mboka Côte d'Ivoire na Sénégal, makambo ya baassassinat, Makoso aolobela yango parce que c'est son travail. Donc oyo nga na osalaka te tadi, c'est d'analyser pour un sujet de youtubeur, je le ferai jamais. Merci beaucoup, Sarah Tola. Donc allez-y comprendre que ça c'est mon boulot. Arrêtez les clashs, arrêtez les rando. Natiki yango, natika mpe yango, nakokotaka jamais na carré wana. Je respecte mon Dieu, je respecte mes parents qui est papa Roy Bondo et maman Mariam, je respecte mes enfants, mon mari, ma famille en général, toi mon frère, entourage na nga oyo balingaka nga na makambo wana te. Etikali kaka ndenge wana. Mais hier même na ntango naosala mama moko: "Sara, olobaki otiki te." Ah, franchement les Congolais. Otiki kosala baémission ou bien? Je comprends rien. Je suis dans le business, naza na kati ya baentrepreneuriat, parce que je suis une femme entrepreneur. Alors naza na baformation oyo nazopesa bato. En même temps, ça, c'est mon job. Il y a plein de gens oyo balingaka koyoka ke Sara azo expliquer. Voilà comment lelo oyo tokodécortiquer na yo makambo ya Peniel. Hier bato bayaki épaté, tout le monde a vu la note de Peniel ndenge apubliaki na Instagram na ye, mais bakokaki kodécortiquer baidée ya Peniel te. Tu comprends? Donc bato baa na besoin savoir na ngai, napesa bango yango te. Vraiment, na ndenge afaute tozala bato. Vraiment, ah, de place yango, vraiment, yo olobeli yango, donc vraiment lokola quadra quoi. Vraiment, opesa yango quoi. Ah, tadi. Voilà, merci. Notre émission ebandi awa, les codes de bonne conduite. Tolobela oyo nyonso que les gens qualifient lokola baraté na basortie médiatique ya bacomédien. Sarah Tola, tu te dis quoi? Ere yo nano oyoka le président, la duchesse Mike, que je salue en passant, koloba ete bacomédien babimanaka bango na bango, basalanaka bango na bango makambo oyo nyonso abimisa na oyo na kozwaka trois faits na oyo papa, mama na biso Sila awuti koloba ke les comédiens, ce sont des hypocrites. Hypocrite. Toye kokóma sikoyo na place ya papa Caleb. Pour moi, j'avais vu que c'était une émission, batuni question, apesi le passé na ye, mais parmi le passé na ye, elle a cité le nom ya ndeko na biso, mama na biso que je respecte beaucoup, mama Dinana. Tu te dis quoi, Sarah? C'est vrai, basortie médiatique na bango ezozala raté? Il y a certaines choses oyo il faut koloba na liboso ya caméra, na oyo okoki koloba na caméra te. Non, tadi, oyebi, basortie médiatique na bango eza raté te, parce que eza assise. Basortie médiatique na bango ezalaka bien préparé. Outa na palais, na olala déjà kelobi dans sa émission na tadi, na préparé cerveau na nga nini na oloba lobi devant tadi, makambo nini tadi otuna nga, nga na orépondre tadi ndenge nini. Soki na séquence ataki ke peu importe baquestion ya tadi, nalobela nanga makambo oyo te, ezalaka préparé, parce que bango bazwaka bango à pied levé te. Ayebi déjà ke mardi prochain na otourne na intel. Donc aza déjà préparé. Bala na nini naloba nini, abanda nanu na ndenge olobi question nini, sortie médiatique ya Mike la Duchesse. Mike avait tout dit. Je crois il y a des personnes oyo bafinga Mike, batraita ye ndenge bakokaki kotraite ye, mais toutefois apesa biso vérité. Vérité oyo Mike apesa biso, yango ekomi olata nzoto, tokomi koyoka yango, tokomi komona yango. Et c'est vrai que bacomédien babimanaka entre eux. So nalongwe na sortie médiatique ya Mike, na ye na sortie médiatique ya Sila Bisalu Pomba Scène, leader na bango. Sila Bisalu a bien parlé: biso nyonso bacomédien toza bahypocrite. Na ye moko mpe na kati. Na kati ecréer bascandale. Je crois si la émission na ye ezalaki très bien réfléchie. Alobaki ka vérité que nous sommes des hypocrites. Oui, c'est vrai, vous êtes des hypocrites. E bato ebele bazwaki yango. Yango nayebisaka yo, tadi, so ekomi makambo ya mayele ya cerveau, omona bato bakimaka dossier, mais so dossier eza yango yeluki yelika likolo likolo bongo, omona bato bafandi na kati ya dossier. Ozo comprendre? Mabe nini oyo Sila alobaka wana, oyo ecréa baémission, bato bafinga Sila? Vrai ou faux, bacomédien baa bahypocrite? Vrai. Sortie médiatique ya papa na biso président Caleb, que je respecte beaucoup, napesi ye mbote esika azali, c'est une émission très bien réfléchie et très bien préparée. Ayebaki nini oyo oloba na média. Arecevaki invitation ya Ado Yuwe, napesi ye mbote wana. Nda bato basali Sara akoma journaliste, hein. Ouais, j'ai été formé par Sim Cecile, naloba nao déjà. Apesi ye mbote wana vie. Donc ayeba ye azwaki déjà programme ya Ado Yuwe na invité au jour tel oya na plateau na nga, et Caleb a préparé vraiment baréponse na ye. Et après, po mosusu ezalaka opréparé déjà makambo oyo tadi otuna nga te, nga na olobela yango, na okota yango boye. On prépare ça parce que naa na besoin na se faire face peut-être contre bato to contre motu. Et émission ya Caleb mpe eza émission moko bien réfléchie. Surtout très bien positionné et calculé. Donc baémission na bango ezalaka tape à côté te, eza baémission raté te, eza baémission moko ezosalama avec beaucoup de conscience et beaucoup d'intelligence, voilà. Est-ce que tofanda nanu awa epa le président Caleb, parce qu'il y a beaucoup de choses qui oyo ezokolobama na ccc wana, oyo ezosala bien te, pendant que bazali bato il faut korespecter bavie privée na bango, il faut korespecter banzela nyonso bango balekana oyo batambolaka? Est ce que c'était important epa parce que ye azali leader ya opinion lokola papa Caleb, face ya bamilliers de milliers de milliers de Congolais et de Congolaises oyo balingaka ye, face à une question pareille, c'était important ya obimisa nkombo ya moko ya bato oyo mpe barumeur ebima mwa trop, oyo vérité etikala koyebama te? Bon, mpo na biso ezalaki vraiment important te ke président Caleb atangela biso relation na ye ya kala na Dinana, parce que si je me trompe pas, baémission ebele bato baakiza Caleb mpona sujet wana ya relation ya ye na Dinana. Caleb atikala kondima yango te na média. Mais kokamwa, lelo Caleb asali un pas mpona makambo na ye ya libala na mwasi na ye mosusu, mais aye mpe lisusu koavouer ke azalaka na barelation moko kala na actrice na ye Dinana. Alors par là, de un, ça nous confirme bapropos ya Mike la Duchesse. De deux, ezoconfirme biso l'hypocrisie, bapropos ya Sila Bisala. Donc c'est que bakosa te, baémission na bango basala yango kitoko. Alors ezalaki vraiment important te mpona biso président Caleb aya koconfirmele biso que c'est vrai abandaka kobima na Dinana, parce que à part Dinana, président Caleb aa na ba ex ebele, mais atangi bango te, atangi Dinana. Quelque part biso tomoni yango mabe parce que Caleb aye koconfirme yango. Mais quelque part, moi je comprends Caleb asali bongo pour éviter le chantage. Oyebaka ke après le mariage ya baartiste nyonso, makambo ebele ebimaka, chantage eyaka. Et Caleb s'attendait ke baoyela ye sujet ya Dinana. Voilà pourquoi ye moko asali yango comme ça, ata booloba, ye mo déjà alobaki. Est-ce que c'est le bon moment? Bon, pour nous ce n'est pas le bon moment. Ocomprendre, tadi? Oui. Esepelisa biso na ngambu na biso, c'est vrai ke esali bien te, hein, kobimisa secret wana ezalaki important te, mais mpona Caleb c'était important. Important. Oui, tadi, omoi nde tovivaka boye, kosalaka makambo kaka te mpo osepelisaka bafans. Il y a 2 jours na bamakambo mosusu ngai na so nasali mpe bafans na ngai basepelaka te, parce que ngai naosala, naovivre mpo na bato te. Naovivre mpo na ngai moko. Donc naosala makambo oyo mpo na kosepelisa mokili ka te. Il faut makambo naosala nazala convaincu d'abord pour me protéger moi-même. Et c'est une façon de se protéger, Caleb ye moko, parce que libala nyonso ya bacomédien, après yango eyaka na eloko moko tobengaka chantage. Esalaka continuité. Caleb ayebi ke eza na bato oyo bayebi relation ya ye na Dinana. Ayebi yango consciemment, ayebi yango epai ayebaki ke bakopesa bayoutubers basala yango chantage. Papa, so tobi tosala analyse moko ya bato ya mayele. Caleb, depuis toyeba Caleb, alingaka te sa vie privée ebima libanda. Ebima libanda, oui. Mais tala, Caleb alobi vie wana na pete nyonso, abeti histoire na ye na Dinana. Pourquoi alobango te na kala wanga nango? Aza kos'attendre na chantage. Mais moi, ayebaki ke chantage ekoya sikoyo de peur mpo bango nde baza wana baa bahypocrite. Elobi ma nani, Sila Bisalo, bavivaka ndeni aobenga ta mosu nga to bato na bango babengaka mingi poto. Baza na bato na bango. Ah, Caleb abali, biso toyebi Caleb mpena banda akobima mpenza na nani? Na X. Dinana. Alekiseli Dinana ba air, bosalele baémission. Olinga omona baémission ya mabe contre Caleb, acharnement contre mwasi abali mpo emema bango na trouble. Amoni ambiaka, atalaka mpe ndenge réseau sociaux ekendaka, avandi avandi, abi abule te, chantage oyo aveya funa, loba yango, yango adénonce. Mais na ngambu na biso eza mabe parce que ce n'était pas important là pour nous, mais pour lui c'était important à dire. Est-ce que c'est une façon et pas président, c'était une façon pour notre président Caleb ya koluka à protéger sa nouvelle vie na foyer na ya sika oyo azolinga Normalement afonder? c'était important, yango nde mpenza asali, parce que chantage wana engai ya. Mais Sarah, en parlant de ça, il y a une question qui monte à moi, du coup, naluka moyen natuna yo. Ici, je souhaiterais être en face. Il y a président Caleb pour natuna ye nano question oyo. Parce que moi, à ma connaissance, nayebi président Caleb fut un homme marié depuis temps molai. Tout le monde le sait, ndenge nini ndo eleka. Parce que moi, nazomituna ba question. Passé ya président Caleb ezo influencer présent na ye. Era banosala émission na motu, eloko eyeli ye kaka mama Dinana, pendant qu'il avait une femme oyo mpe bafandaki ne ndako moko pendant ta molai e bakabwani. Sikoyo nazomituna, bazalaki mwasi na mobali na période nini, na temps nini, na bane nini? Est ce que babiloko oyo ekoki komema bato ya koluka koretirer confiance de part et d'autre te, epa mwasi ou epa ya mobali? Otuni question moko bien. Déjà, selon compréhension na nga, Caleb soki atangaki nkombo ya Dinana, baémission yaka préparé mpe ya tadi kende eza boye nde tokende boye, faut tunanga question tel tel. Mais kotunanga boye, alors nga namoni yango compte à rendre, parce que tomonaki bavideo ya fête, Dinana apesaki mwasi ya Caleb mbote te. Ekombo ya Dinana eyaki ntango ado azotuna ye: Ursule Peshanga oyo aza actrice na yo te, apesi yo na mwasi na yo mbote? Ah, mpena tofanda, c'est-à-dire ndenga bapapa na bamama na baleki. Mais comment actrice na yo apesi mwasi na yo mbote te? Tocontinue wana, mais tika na répondre question ya baton nini bazalaki na Dinana. Kolanda explication ya Caleb, Caleb alobi bazalaka na Dinana, en même temps azalaki na Mami la Chatte. Il paraît na bato babengaki lobi na live na nga, libala mpe ya Mami la Chatte ekufa mpona Dinana. Il paraît, là ça reste à vérifier, entre parenthèses. Donc na époque wana Mami azalaka, Dinana mpe azalaka. Donc babanda na Caleb mpe kala. Caleb adivorce na Dinana, na Mami, bacontinue bolingo na Dinana eti un certain temps. Caleb alobi ke esimba esusu te, bakabwani, chacun fait sa vie. Na ndenge Caleb aye obala na ye madame Pembe Cheron. Mais nga na kolanda maloba ya Caleb, apparemment baviva avant même Mami la Chatte, avant bala Mami la Chatte. Donc azali na Mami na ye mabali Mami. Par rapport à ses propos, analyse nga nasali eza ke ntango bazalaki na copine, copain copinage na Mami, eza ntango bazalaki copain copinage na Dinana. Mais abali Mami, atiki Dinana, et après je crois bacontinue kaka bongo. Mami mpe bakabwani, acontinue suka na Dinana, matikali mpe obale te. Voilà, donc courage na Dinana wana. Selon analyse nga, ce sont mes propos, selon compréhension na nga nde nalandaki bapropos ya président Caleb. Voilà. Sikoyo côté ya pourquoi Caleb atangaki nkombo na ye, justement parce que ado atunaki ye, tomonaki Jc Peshanga asalue yo na madame na yo, parce que bazalaki nzela moko na Dinana. Mais Dinana apesi kaka yo mbote, apesi madame na mbote te. C'était dit à quoi? Et ça signe fort. Et s'il y a pas l'amour, Dinana nga apesa mbote. Il y a encore l'amour. C'est clair. Tadi oyebi, jalousie ezalaka toujours accompagné na bolingo. So oza na bolingo ya motu te, tadi osa zuwa te, ata moke te. Ebongo toza na basi oyo kutu ke abota na mobali, bakabwana mpe, me apesa. Mwasi donc mama, mwasi ya mobali ne mbote, basololaka, parce que y a plus rien. Toza so na bolingo te. Moi, je fais ma vie. Si réellement eza bongo ke moi, je fais ma vie, toi, tu fais ta vie, akoka kopesa mwasi ya Kaleb mbote, parce que aza sumbanda na ye te, d'accord? Donc il y a l'amour quelque part. Yango peut-être apesaki mère apale mbote te. Alors, selon analyse na nga, biso mpe bamère apale tozalaka mwa genre. Mpo nga, mobali na ngai ya président, ya lokola mobali na ngai ya président, siko danseuse nde aye, apesi Diego mbote, atenga te yaya. Guerre bana na okomisa palais. Pokwa te, feti esila te. Yo faut obenga ye, il faut otinda babenga ye, aye apesanga mbote. Automatiquement, étant que une femme, je vais comprendre que ça, c'est la jalousie. Il y a un ça ne va pas. Il y a un ça ne va pas, soit eloko moko ezalaka ti lelo. Mwasi wana pa muku te, asola ye mpe na père pa kotalisa makambo tu mpo ekoéclater kaka. Tami aloba vérité te, azalaki boyeboye. Voilà pourquoi Kaleb aboko bomba secret wana, mpo tosalela yango baémission ebeleke. Dinana apesi mwasi ya Kaleb mbote te par rapport à basoupçon, apréféré aétaler yango kazalaka ex na ye officiellement. Mais Sarah, nazozongaka wana, moi, ça nakoma okota na mawa mo boye, na pasi mo boye. Je réfléchis maintenant à la place de madame Dinana. Dinana, mais Est-ce babi ye pakoma na boccupation na ye. Malembe, tozosala makambo ya émission a Sarah te, malembe. Natuna na question na nga, tika nga natuna question: est-ce que elle mérite toujours ça, mobali mo boye? Excusez-moi, ici c'est pas pour sous-estimer moto, mais tosala ba analyse. Biso tokenda koluka makambo oyo te, bino moko nde botielaka biso yango. So tokomi oloba, tokóma mabe. Mais ici, on veut sauver les uns et les autres. Les âmes te. Te, nga les âmes te. Bato bazame, bato ya lokuta sont recréés en fait, recréés na ye. Eza ke non, yo omona peut-être aujourd'hui, jusqu'à mon âge, ndeko, peut-être topasa na ye bamoma moko boye, alakanga biloko moko boye, mais à chaque fois quand il vient, c'est pour autre chose, et quand il va partir, c'est pour aller prendre quelqu'un, une autre femme, pour à honorer ye. Mais nga, atikala kohonorer ngai te. Est ce que ezali ekozala eloko mpe ezobota ketu na kati te, ou bien kaka jusqu'au jour d'aujourd'hui bacontinue kosala aventure na bango? Non, t'as dit à un point, biso basi faut tozwa conscience na vie. Omona mpenza ke mobali oyo na mama bana na ye bakabwana, makambo bakabwanela mwa ndambo mpe ebima na réseaux sociaux. Toyebi il y a eu des infidélités ya sorte nyonso, mais yo ose permettre ocontinue bolingo na mobali ya ndenge wana, oza kos'attendre na nini? Eza lokola mobali moko bayebisi: "Ah, mwasi olinga wana azalaka ndumba, abulaka na boulevard." Yo ndimi, osigne, olobi te na otikiseki ndumba. Assume, y a pas de regret, parce que tu savais. Oyebaki ka pasteur te, asérieux te, oyebaki nyonso tu wana, mais tu as quand même ondimaki babenga mama présidente. Alors assume. Balobaka soki likambo bolingo bobanda, boza kotambola ensemble, esimbi te, faut tokabwana, munda moto asala chemin na ye. Soki Kaleb adécevoir ye côté bolingo, mais quand même Kaleb akomisi ye célèbre. C'est grâce à Kaleb aza place aza lelo. Akotisa ye na théâtre, aforme ye, abimisi ye na miso ya bato, étoile na ye na aura na ye esali apeli Dina na komoki epoto lokwa moto ake toilette. Eza mpe grâce à nani? Ya Kaleb. Est-ce que so na bolingo esimbi nango te, la vie continue. Tu es une belle femme, la douce, je t'aime tellement, tu peux faire un autre choix. Ça choque, oui, par rapport à âge ekende yango. Nalobaka na basi, bandeko na nga basi, kotala sentiment ya lokasa te, ya lotsotso te, kotala te mpo président alaki yo succès, alaki yo bapièce nyonso ebanda obima, obanda ozala. Mais tala mpe ke est ce que mobali olobi akozala responsable mpo na vie na nga? Est ce que mobali olobi akobala nga? Est ce que mobali oyo olekisa nga temps te? Temps, c'est de l'argent, ozo comprendre? Donc mpo na nga, nakoloba kaka Dina na ntomi ekutu atika na ye kosala yango neti rando. Parce que Est ce que asali yango rando ou bien a éviter na ye kaka juste do contact? Non, par rapport à salutation nde moto ebendi Caleb l'émission, faut comprendre. Ta mosusu mwasi ya Caleb moto atindi Caleb. Donc ekokaki mpe kozala lokola koleka ya président Caleb, lokola droit de réponse ya Voilà. Ya Parce que acte oyo Dinana asalaki eza ahumilie mwasi ya Caleb. Voilà, Caleb mpe aye kosala retour à l'expéditeur, mpo oyo alobi, oyo Caleb alobi na biso, eza kohumilie mpe Dinana quelque part. Soki bakoma ovivre chacun pour soi, Dieu pour tous, c'est que Dinana mpe aza na barelation ne mosusu. Peut-être na barelation na ye wana atikala ania Caleb ntina sukaki babimaka te, eza balisondi. Mais mobali wana lelo apprendre ke Dinana akosaka ye, babimaka na bango na Caleb, ebi esa ndeni. Conséquence nini na vie oyo mama na biso Dinana? Peut-être lelo akoma omene vie, lelo aza na motu ne mo boye, peut-être alingaka ye. Po Caleb, epa Caleb eza na effet te, po Caleb asa soli mwasi ne kati ke tozalaka kutu boye. Ayebisi mwasi ne kati mpo ayebi ke bachantage eya, abeteli mwasi ne kati. Siko kota Dinana, mpo eza makambo oyo bandima te na télévision na ye. Caleb na Dinana banda oboya yango, mais lelo Caleb abimisi secret. Est ce que mobali ya mama Dinana, je sais pas, elle a sa vie, excusez-moi le terme, est ce que akocontinue lisusu kosala mwasi na ye confiance? Confiance yaka lokwa singa, yaka lokwa singa mpenza. Eloko oboyaki, lobi ke ngai natikali osala yango te, mais moto oyo asala yo yango, alobi ngai nasala ye yango, et puis abandi azwi mwa temps ebele. Et puis abeti mpenza historique nyonso nde bozalaka nanu banda kala boye, bozongani. Donc fallait pas quelque fallait part pas. Et Caleb akimi chantage, mais il fallait pas. Mais est-ce que c'est important aujourd'hui de protéger oyo yozwi, obebisa oyo ozalaki nango lobi? Yaya, bilenge ya sika baprotege yango. Sarah, question naturel. Te, maman, ah, eza question ya bilengi te. Ici, nous on parle de la vie, maman. Ebile mwasi eza elengi, dadi mwasi aza elengi. Mwasi kozala kaka matière ya mwasi, aza fleur, aza sentiment. Mwasi balobi te makambo mbeto awa, nalobi bien, azoprotege bilengi. Mwasi moto aza elengi, mwasi même kotala taille na ye, azodekore, aza elengi. Yo oke wapi? Oh, bozalaka mpe sango te. Oh, aoprotege bilengi. Merci. Est-ce qu'il n'avait pas regardé les dangers qui courir na sima ya mama Dinana? Parce que hier, aujourd'hui, le président Caleb a déjà sa femme. Kasi yango nazoba, les dangers oyo Caleb akobanga makasi eza kozwa problème na mwasi na ye ya ndako, mama Pembe Shero. Sikoyo lokola mwasi na ndako, le danger eza te, asigne, apalola, baotala te. Et puis akosala émission wapi aninga poto. Et puis nous apprenons aussi, il paraît que eza na makambo mosusu, eza na bacomédienne mosusu, baactrice mosusu, basala bango bacadeau ya bajeep, ya banini, donc tozela information. Nakokota na ngai te, mais je pense que sujet oyo ekundola makambo moko. Biso baye tolingaka Nzambe, tokolinga te tolobela yango, mais ekundola makambo. Moi, je me mets à la place de madame Dinana, parce que les hommes, c'est ce qu'on a toujours dit, bamibali basambwaka pena te, c'est la femme nde bato basambwaka souvent. Exposer une femme comme ça, mon kulutu, mon président, je t'aime bien, oyebi tosola très bien, mon président, naza na lolemo, oza mwa kilo ya kosola nayo. C'est exposer une femme pour protéger une autre femme. Mais, c'est ça. Non. Yango elo esalami. Oui, laisse-moi finir. Nasola na président mingi, lolemo na nga eza kilo, nazokoka koloba te, mais comme c'est un sujet, so tolobi mpe te, ekomaka no, ah, mutu ya Caleb, loko eza makambo ya Caleb, yango do alobi te. Non, biso tosala donc analyse. Mais sincèrement, au milieu de beaucoup de personnes conscientes, même son ex, on parle pas le mal de son ex. Même son ex, on cherche pas à blesser ex wana. Même ex na yo, on cherche pas ya ko exposer ex na yo pour protéger. Eh papa, ebongo so ex ameki kosakana na mwasi na yo? S'il vous plaît. Eh. S'il vous plaît. Tu sais, aujourd'hui, C'est nous qui donnons. Yo bala na yo, tozano na mwasi te wana, célibataire. Wana na mwasi te wana, conseil opesa bato te. Baprotégeaka mwasi. Soki ex abandi kotya mwasi na yo mosapi na lisu, il faut protéger. Etant que mobali oza na célibataire et non débat. Oza célibataire, vrai ou faux? Je suis célibataire, oui. Ah. J'aurai une femme et puis je serai un bon mari pour ma femme. 1-0. Voilà. Donc, lorsque moi je dis ça, c'est nous les hommes nde bato tofongolaka ba porte. Lorsque tu sais que non, nde naza boye, avec X ça ne marche plus, c'est-à-dire que non, natie point awa, nakoluka lisusu te nasala makambo oyo bandeko na biso ya poto, excusez-moi, naki na besoin koloba yango te, mais emati fo naloba oyo basi misusu do bazalaka aux yeux de tout le monde na moi boye aza femme seule avec les enfants, mais à partir ya 23h ti 5h akomaka femme mariée, mais toute la journée. Non. Non, ce sont des choses où beaucoup de femmes bazosalaka ba erreur oyo. Yango omoni les hommes na bato bakabwana na bango, ba ex na bango bazongelaka bango, bazwaka bango lokola ba torchon. Non, il y a un temps, il faut se dire non. Et nous les hommes aussi, des fois tofongola ba porte. Nayebi que je suis plus avec X, nazwi Y. S'il faut protéger Y na ngai na oyo nazwi mpo X azala obstacle te, na koluka naboma moto nyonso ya kala, natie ba garde-fou. Ba garde-fou ekozala te ke naya na expose yo na média. Ba garde-fou eza na bandenge ebele, mais soki eza ke moi je trouve déjà une femme et nakomi heure moko boye, soki femme wana donc aye te, je viens juste pour me faire plaisir avec toi, wana nakomi koutiliser yo. Donc heure ngai nakomona ke heure mwasi wana akomona ke azoya mpo autiliser nga mpona ba intérêt personnel na ye e azokende kozwa toute sa vie, azopesa yango donc epa motu mosusu, ebendaka haine, ebendaka jalousie. Mais quelqu'un oyo oyebi ke tokabwani na ye na ndenge ya bien, elle fait sa vie, moi je fais ma vie, je pense pas que ekocréer ba haine. Et surtout à ce que biso nyonso toyebaki ke, s'il vous plaît, et surtout à tout ce que biso toyebaki ke le président Caleb na mama Dinana batikala kobima te, batikala kobima te. Il faut commencer eloko nini esali pour que mama Dinana apesa mama na biso mbote te? Est ce que ezalaki déjà na ba pourparler avant wana? Est ce que baaccrochage déjà ebandaki na batelefone? Ah, Est ce que et tout ça? Lolangolo fitana. Et tout ça, la seule personne qui allait koboma moto oyo ezali kaka papa na biso Caleb. On va pas vous conseiller na caméra, papa, mais tosali kaka analyse, une façon ya kozwa part. Et vous les femmes, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nayoka no eloko oyo olingi obimisa na les femmes. Sarah, moi lorsque je parle avec les femmes, nalinga nazala nga parce que j'aime la femme, je respecte la femme. Eh, j'aime pas qu'on pousse. Papa, oza no na mwasi te, tika bato te. Le femme, s'il vous plaît, tu sais que jour kaka yo okozwaka conscience, ozwi mpena conscience, omilati na vino mobimba, mobali wana ayaka kosakana na yo, mobali wana abengaka yo septième bête, après eloko wana babatanga akombo, bakotika kobenga yo bête. Ozalaka instrument te. Ne fais pas semblant, ne fais pas parce que fo mokili emona nga, mais kati na yo oza oyo oza te. Ozalaka femme seule avec tes enfants. Même awa na Kinshasa, eza kaka na poto te, même awa na Kinshasa eza tokabwana na papa bana, ex na nga, mais à partir ya 23h ti 5h yo okomaka marié. Prière na yo ezalaka nini? Et peut-être mpe do oyebi ke mobali wana aza na mwasi na ye déjà, akoma kosala vie na ye, mais kaka 23h, allez au lit, les enfants au lit, allez, je vais plus vous voir ici. 23h, 22h, il y a personne au salon, mutu donc ata télévision ndo aza te. Nzambe asali yo grâce, apesi chaque mois na chambre na ye. Ya yo ezalaka abattoir, justement mpo mutu moko boye ayaka autilisaka yo et pour partir. Et demain mobali ya bongo soki aexpose yo, kolela te, parce que yo moko motu donc ofungoli porte. Bamama, je vous aime tant, je vous aime tant, parce que bino nde bopesaka vie, bino nde bozalaka bolingo. Bamama attaque, attaqué, bo attaqué, bo attaqué. Non, je suis tu sais, na mikotisi na histoire où je suis en train de voir déjà donc quelque chose. Ok, et maman Dinana, courage. Courage, ma soeur. Courage, c'est la vie, c'est la vie. Epesa voilà. Biso basika leçon quoi. C'est la vie, c'est la vie. Au moins même place oza, regarde passé na yo ekoki ko-influencer ou ko-dominer oyo yo oza lelo te. Même la Bible nous dit oyo esi eleki eleki. Place biso Combien de toza. minutes? Sarah, yo olinga conseil te yango. Moi, j'ai l'habitude ya oloba lobi okoleka lelo. Sincèrement, attendez deuxième partie ya émission oyo. Nous allons venir ici avec des choses oyo peut-être bino bozo kos'attendre na yango. C'est-à-dire koki kopesa biso baconseil mingi mpe akanda boniko boni boni. Dernier mot, tokabwana, une minute. Courage na Dinana, c'est la vie. Et toutefois ton histoire epesa biso basika mayele. Naloba yango maintes fois, ntango olingi osengage na relation moko quelconque, il faut otala de part et d'autre, kokufa na sentiment te ke moto amataka mpunda bien, kokufela beauté te, kokufela teinture te. O ye asalaka bien, o ye nde makambo, o misapi atadi o. Ça va, une minute. Ah? Une minute, mot de la fin. Mot de la fin, tadi. Mais wana okende na badetail. Te, ah, mais bona conclure mpena sagesse na nga te. O misapi atadi, kokufela te. Est ce que yo koloba makambo mosusu te sans pour autant? Tala émission nga. Te, zwa exemple na bango kuna. Te, yo nde toza awa te, etadi, ah ah. Me rends timide des fois, mais je te jure. Zabi wani. Kokufela tadi te, yaya. Okolinga tadi, okolinga mobali mpo aza pembe, mpo aza beau gars, aza bonbon, aza chocolat, ayebi komata punda, mais otali mpe comportement na ye. Qu'est-ce que cet homme m'apporte en moi? Otali mpe baavantage nini ozwaka à part buka mbetu, mpo misu baavantage na biso mingi ekomaka buka mbetu. Tadi e papa kote buka mbetu aza makasi, donc osous-estime babizeline nyonso to ya mabe likolo ya buka mbetu. Aye na suka eplera, oleli na monoko ya mboka, ekomi oyo mibali baya mabe te. Biso basi, avant ya kosengage, tala baparamètre nyonso. Kokufela kaka mbetu te, tala nyonso. Kokufela kaka mbongo te, tala nyonso. Luka mpo oyebaka bwana wana mwasi na ye mpona nini, mpona infidélité. Soki eza mpona infidélité, omituni: est ce que na capable ya kochange mobali oyo? Soki oza capable te, eya kotya motu te. Ndeko na biso Dinana, courage. Oyo ekomeli yo eservir biso leçon. Me basi oyo balandaka mibali mpona misapi neti neti adi atie boye, soit te adélivre, ozokoma te. Des livres. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'en est fini pour aujourd'hui. Nzambe azala na bino. J'en profite pour dire un grand merci à maman Bijou Nketani. Nasisaki te. Maman Bijou Nketani, ozoi data na yo. Maman Bijou Nketani, je vous salue. Maman Deborah Lubanda, Kilo Amère à Calgary. Maman Zozo, la femme de Papa Noé Mavakala Nzinga. Bisika ezwami bino. Oza elo mwa mabe. Tala misapi atadi e. Bandeko nyonso, je vous aime tellement, je vous aime tellement. Alors l'émission est arrivée à la fin. Comprenez, c'est l'ambiance de Saratola, une façon ya komema bino na badimension moko. Tala tadi. Nzambe wani. Mais voilà, bon des livres, Fifi Wechi, Kim Kimora, Lisa Luma. Tala tadi koloba pamba te. Voilà, tokabwani awa, tokabwani, tokabwani. Tala.